ndule so hotel na hotel ndule siko hotel retard peso kanga pour présent kutaza na moto mona tiki car na ye abimi na ye akene na moto ye ndule yesu ko fandi na yo olingika kaka oya boulot retard yo kuta produit ya présent na produit déjà moi on mata zati ça ba peso suspension be balongoli o président Mutumabe o Mutumabe zomon ya moni ba makambo ne surtout photo et ba robomisa ngoto ba kotambola respect eza bombuti to mi pesa na respect to ba ki o mukolo o leki nanenga mabete tango zo le kana TV yeba koloba tango yo loba muninga mabete tango ba lobelo su mabe e comme o boye ba polémique faut pas ba tout ba na ba relation to boyeti biso to za ba na ambassadeur de la paix ba edika biso te poto finga bato non on est surtout présent ça là pour na bino o pe bino bo sali pour na ne bo moni inchallah bino pour la collègue boyete to kutana banzela pa fato pesa mboto to sonya bisoti mais so comme ya makofinga ya kosala bo susi nanga o salinga tango kaka presa nga bi album na yi ba etsupe bambeli point batu point bon demba to balo bate bato balo po bat bazolo balo ko presa kita na Nicodème na kaka pongote presa to sala déjà réunion to za ba festival na biso na États-Unis tous les voyages dans la Kalate, Tanzania, Angola, Kenya, Dubaï. À part Rwanda, tous les voyages belles, tous les nouvelles. Kermesse c'est belle de la forêt, belle de la présence. J'étais de la forêt, moi ma bête c'était de la semaine. Et puis c'est pas tout babilobe là, balobe la présence na ngabwe balobe la présence bolokani na nzoto na. Puis ça faut sombaga lupang na karata bino moko. Mbongo de la forêt ngazo akombia, ya ba contrat ngo kanisa. Content ou 25 ans à combien? Que ba millions sur un non. Prêtre. On va un bon moment normal, tout ça fait belé. Tant on peut se faire 500, B300, B200, bénin. Ils n'ont rien. Ils ont coquine, on va bouler, il faut que ce soit un bon moment, il faut se bagarre, le pain, il faut se la cacabo. Donc, dans un endroit où nous sommes à $2,000, $2,500 pour présenter un bon, on appelle ça. Non. Nous les alliés sont tous bêtes, nous les. Tozo kota bambongo mbongo zo kota ba pesa ba futa biso mondenge za bino bo beta ndolete suko via bata osana bossa bato azo mbongo na ye ya kesi na ye bien mbongo ya mapata ya basakramento bazo ba pesa landa tozo loko ta papier elenge ya Congo Glody Asika la mignonne la mignonne Tracy Mbelenga pro mazolela Tracy Mbelenga mazolela. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandol, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kassavoubou, juste à l'entrée du bloc commercial. Oui les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya, la garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur. Bonsoir, vous êtes connectés sur le site numéro 1 de tous les sites, le site number 1 Elenga Congo, avec votre humble serviteur Sam Kazadi, le nécessaire. Je suis très heureux, très content de vous présenter cette grande tranche exclusive, l'émission le plus suivie du moment. Le chroniqueur sans polémique, le chroniqueur de tous les musiciens de la RDC. Chroniqueur, il y a Missignon sur Congo, Sam Kazadi. En tout cas, merci Nabino tout parce que Bola Nabiso ebele. Na site l'équipe à Signon so. Le lot nazu yamba pour Nabino Alimbonda ou Azali musicien, il y a maison mère Alimbonda. Pourquoi Alimbonda? Parce que il est Azali doyen. A bandi vraiment na wenge tangwakala tout ça et a évolué toujours. Pembenia Werason, le roi de la forêt, où a préparé 7 jours de la semaine. Il est habillé par rapport au bêta, tout est bamasura maison mère n'engezo évolué n'engezo kende. Sans plus tarder, n'a pas si Alimbonda Mbote. Bonsoir Alimbonda. Ouais bonsoir.
Très bien. Santé bonne. Santé kitoko, nenga ozomona kaka. Toujours kitoko. Oh les canaux numéro 1 l'équipe basée sur internet et l'India Congo. Biso tous à l'intégrer pour les musiciens. Tous à l'intégrer pour les musiciens. Parce que vous êtes musicien. Vous habitez à Munda. Vous habitez à Santé. Vous habitez à Kidar à musicien. Donc yo tout le monde parce que vous êtes musicien. Et puis pas n'importe quel musicien. Yo au bandit na wenge depuis Zalaka na ba Jibe na ba Wera ba Adolphe ba Onyoso. Na ndenge au tikani a permis na les rois de la forêt. Si les lots au continent pour vrai. Ndenge ni nanu makam non. Ouais, makambo ezo volé kitoko na banza moko ki répétition mona kaka ndenge zo travailler. Ngana za doyen temps ba benga nga doyen chef associé na kati ya maison mère. Wana fonction président nga longo du chapeau, wana président de la forêt, fonction apesanga ta ki social. Po ebi na mutema malamu na za bien na bana ba tutuna ba leki na nga ndenge alowara ba collègue na biso quoi. Ndenga bien. Donc na za doyen makasi na kati ya maison mère. Na za calme. Devant président de la forêt. Mais Ali Mondata, on a na wenge makasi, on a plus attaché na loi de la forêt. Nous ala mingi na Jibe na Adolphe Dominguez, mais subitement tant wenge kaboni okomaki et pas loi de la forêt. Choix na et utana ndenge zara ndenge. Wenge tant tozala biso nyonso tozala na bolingo, tozala bo moko. To kabona ngate kingana qui n'est pas présent JB bien na pese ko to ba na longo le chapeau na souhaiter ko to ba bonne fête ba fleur rebelle na ndenge papa na ko 50 ans yo monaki fête les gars qui toko président JB en tout cas félicitations président na papa chéri na lela fort na lingaki makasi na mutema na po aza papa mo malamu aza social ndenge papa na président wa la kisabiso ambassadeur de la paix. Donc, nous sommes présents au Razalande, président de la PJB Azalak. En tout cas, félicitations place à la Kuna, na libota nyonso ya bana batu nyonso na orchestre na e pese bambote pour toza déjà famille. Donc, wenge biso toza ki famille BCBG bon chic bon genre. Toza tonda au Kabonati de la président de la forêt Azalaki vemona linga ki mingi na ndoki na ndakuna chaque jour. Na ndoki il y a kuna ngapi na zena ndaku na fona kinanda kuna zo pesa bambongo fona ke pena ndaka président JB na mbenteke fo pesa bambongo fona ke ne pas président Adolphe bango tuna ndota mula bandaku na bango banda otika ngati so na zangilo fona ke ne ba pesa nga tozaki na bolingo tozaki social tonda okabona te ndenge ne wenge na biso ekomi ba petit musu bolingo zate to komi mibale kotonga na kofingana c'est pas bien quoi. Ali Mbonda à part musique surtout la musique, vraiment la vie de la musique. Et l'on aurait comme ça à part musique. Bon, n'a vraiment pas musique, n'a vraiment donc na cola na un peu na balle. Elle est là des balles fort, comprendre? Elle est là des balles fort. Tant de papa na kufi, n'enga famille za la kaka. Ola batu mususu po balandela biso na ba mamba classe ba mususu. Otekune pese sumwa mobulu, ota famille. Bah qui peut se souter bah ouais la bilo ka papa bah ma pango la bilo ebele après moi ça n'a si molo oh avec ta drum na vivre la musique à meilleur percussionniste ah oui le longomba bah grand prêtre bango tout ba ebi si mola me minga na ballet national ton autre travail na ina vous comprenez d'autres pe ça bataille na mususu ba cours na biso ba percussion na beta na école belge banda kala no moninga natanga mbunda ya percussion ya kokoma baola na ba maître non ba maître mukidi ba à Los Angeles bato bala kisanga venanga ulo longomba ebi simolo batutu ba ebi ba Jean Kafinga ba Dani wa beta na Victoria ba niveau nanga to bazana poto ba iko iko wa viva la musique ba to bazaka na poto tanga percussion na elima percussion elima ezalaki na école belge mais maître na biso zana lingwa la maître non nga batangi sanga mbunda na maele les o na kutana nango pa président de la forêt na BCBG ndenge tozalaka ba maele wana balena ba grandanga ale makaba ordinateur ba idée wana lisusu ne tondo travailler na etanga tali touche nanga o meilleur percussionniste tina ça la idée o andombolo na ça la intro andombolo kukukuka paku taka kukukuka pa mukulu aye kubadilange mama yo moko yebi dona travailler bilo makasi la fête de l'amour yo muto betaka monanyo c'est moi créateur ngani na créer loko wana
na créé le Koana. C'est moi le créateur, na créé le Koana. Tina créé le Koya. Ya solo la bien. Ragadagadaku, paku, pa, piche, dagadagada, pa, ezakoya. Donc, dans la musique, na créaka, makasi, na beta, babilo a dansé. Na banzo boka ba demi-tour na beta babilo ka kusangana te na lobela kati boka ba pangala nzemba président na ngawe boka ba babilo ba nzembo ba kofia ina na banza boka ba démonstration ba milène boka babilo belé au président na ngawe la percussion ambassadeur de la paix le commis président ya quoi rouge na banza boyebi. Donc toujours bazo matiseka po asolo la bien papa malamu papa mo sympa aza social atika batute aza don zamba tinda tala batu yazwa ba ofele batu mususu yazwa na banzela akotsa ba classe basilisa ba musu bakenda poto plus de 500 combien au président wera akenda na bango na nani na ekuna na centre bayokola ba misala ba menisé ba bimaki wana batebele ba bimaki ba docteur batebele ba miso bakenda poto na ba Italie mais mingi ba ebakati po alinga kolobati baza papa moko nga bien ki social père de famille de la forêt biso batabandundu to mesana na biso kolobati en plus alinga vraiment na lobaka ba makambu vraiment ebeleti moni pove aza simple nyo surtout oyo nga na koluka soki na yebisi nyo surtout akopesa nga yango ye alingaka okutani na olobi na ye oza na oyo ki posa quoi oyebisi papa talabu so aza nanga pesa opimela auto pesa ya banda boyebi kalate auto kende États-Unis atika epe ngati atana mwa muke apesa kinga pona vivre nango pe atandamu ba musicien mususu pourquoi pas bomona kiete na nenga mabete. Pourquoi pas au monde qui est au loin, tu as peur, tu as la boue, tu as été presque au single à tel camp, tu as un autre, tu as au sal à toi, après soit à ta mouki à pesoka. Pas à perdre mon à partager un abat. Maintenant, on comprend l'été, tu as sous Koloba, au doigt, il y a de la forêt, maintenant, ça la nine. Na banda qui n'a pas de nini. Binomo boy, bamagamto, les kaki, n'ont moins à boezati. Et ça va contre-temps. Pas tout le monde qui n'a pas boss, mais. Balonga ngakati toujours mampata batongo na sens ni ka ne boss nanga linga ngati ne parce que ngana ebi oza le seul musicien où est vraiment zo bilamba na ye apesaka donc ngamona sina mona 3 fois pour ngana za chroniqueur ya batunyoso naza petit ya papa chéri je bien piano où est le roi de la forêt donc naza muto ba musicien nyoso naza muto amutute donc naza na pona ko ça la bonne part de musique la kendaka et pas héritier na kendaka et pas fali na kendaka et pas fabrication et pas bango nyoso wana sans parti pris ko za muto aboué na kendaka pas où est le roi de la forêt na monaka non le roi de la forêt pesa ka bila mingi donc on liaka tout ça mais non pose une question très important Ali Mbonda souvenir nini oza na ngo ya bien na wenge naza ba souvenir moni biso batabandundu to message kolobate comprendre to message ko sa ba publicité na banzo ke na pas président au monde na président aza ba makambu na ye mususu Alexa pe batuti mais azala na toujours sympa biso maman na nga loba boy ko kansate ke nde papa na kufa yo soki lelo ndenge nzamba pambola ka yo boy atanenge au somba terrain salabo comment peut se rendre publicité ça bien te pour dans moi na muke so comment présenter babilo kono avant batu mususu to vini bazati pour ozana na bana na pe baba na mike pour papa na nga kufa katika biso bana mike ba welela pe babilo ko bandako tant zo ko labo to no comprendre sur le côté pour to na age bana mike ya mo na biso to présenter ma babilo na biso te mais famille na nga batu to baebi pour moi na nga tanga na shaomba bamisu bazana poto nga zo mbongo na nga parti poto ya kina na tindango témoin na nga mama pasteur na wese union oya ya place commerciale mampata mona ngande na otina mbongo na poto ba 500 €, ba 300 €, ba 400 € pour na bana na nga bazana poto mibale uzabala combien mibale deux enfants na poto deux enfants à Fortuna tanga na Chaomba à Taverne atanga na lokala auto 6 akutu na bana poto na za Jani Versas na za na bébé Elijah Ali Mbonda est-ce que on va ce nombre de fois oyo kenda poto bien on va ce nombre de fois oyo kenda poto OK yo zonki
ngala kenda poto banano nande abanano nande kenda poto na zongi na kenda na zonga ga to kenda ba États-Unis to kenda ba mboka ebele na banza boyebi to kenda ba New York ba Dallas ba Californie ba Canada ba Los Angeles BCBG bon chic bon ça il faut na beta bandula danser ya mona biso to zana ba somo te ke fo mutake poto to yebi déjà poto fana na poto bana bazana poto fani na poto ba masa na poto ngamoko nanu nazo mbongo nanga batu musu bazana poto na kabila bango pe mbongo nanga mais afana na poto Stalingue l'autre côté, parce que moi, je suis en train de parler à tout le monde, je suis dans ma zoutou, à mon bout, pour toute la famille. Je comprends, poto, ils ont paradis, tende batu balobak, ils ont mboka batu, ya ba mindele, mboka na biso yango. Nga fier na sala yango na mboka na biso. Mboka na biso eza kitoko. So za na mwambongo na o, so mabele na o, tonganda kunengo lingi mutawaboto la zati. Ali mbonda, vous en avez mabele zali. Oyo kite elo mona lobaki na oyo kali bien kati tolinga ko saba publicité bongo ngavi mana ko zanga mabele ta mabele kaka mabele o kaka ya pamba o bateka 300 $500 $1000 na ko zanga te mais jamais na ko sala ngo ba publicité pona nini pona na zui oyo nazo lukate na mwanda mbo nazo zwa na maison mais partout to kindaka ba ki cherche ba ko kabilo moi $100 moi $200 ozo bombati ulenda mo bomindam pozana bana ba okola famille zali mais fona za la stable moko boye tango président nanga pa fa produire nga banzembo nanga mususu o pa fa na ko tonga ndaku ndenge na lingi bon ndaku nanga na ngasa pitin likolo ndaku nanga na sala bu wana fona za na ba moyen o ba bazo luka en plus nga na za orchestre c'était nga na za travailleur place ya patron de la forêt ata na za cofondateur ata na za doyen to boye te mais na zo travailler na za travailleur na zo sala donc canal na yende muta pesa nga su ba tio mususu oyo ko fungola nga suba mamwebele po aza venanga o lelo nenga komi na ba fonction bongo na Croix Rouge autika bisote to zala kaka bien ata na musique te ata na Croix Rouge to zala kaka bien ngai pe na autika ete po aza papa na ali mbonda ba mission bakenda poto bavanda na poto bazonga kinte pona yo mona bandenge ba musicien ba sutukela ba mamokili ba sutukela ba mamokili ya mona ba musicien musu na poto so atikali nenga balobaka isa so cimetière nde toyokaka mais ngai nakenda ba poto ebele na mona teke atako tu président nga wera gangeli nga jamais na ko stikala na silika te nga ko ba gangeli nga na tite ba memio ndeti eloko lobaki wana président pesa nga bilamba bani wana kutute eloko aliboso nga loba nenga kotsa nga ba avion hein akomemanga na ba akotsa nga ba avion po yimta kotsa nga ba avion amemanga na beti bandule na zongi le seul problème zunga ta na kina ta pa côté langa pas père nanga mondenge zala le loso na senge nyo surtout a pesanga je comprends ba terrain na toujours ba faye mutasomba ngo bebite mais tout nga koloba te pona ba ninga muso moi donc ba président mutasomba po président linga te so apeso ba elongo na o ba no loba o mon ezaka bien te muninga muso mona do ba pesa edo nga ba pesa kingati iko sala mabe mawe bateke nga na petit ya bankale po biso tota ba kakol babenga biso ba kakol bon chic bon ja bano benga biso ba kakol ya kakol neti ya machine wa kasi ya machine kombo ane uta maison mère te to moniteur ye fazo komba kakol ya machine kakol c'est bondo hein chef d'orchestre mobala mama Linda azobunda na banza bino mo bozoka ba synchro ba tempo hein bozomona ka fandisa po azu formation place ya yemoko de la forêt ne presa forma biso de l'autre niveau kakola kominango yoka nenga zobeta dom na batutu bazo sepela na nenga mabete fo ndima pe mutu tala effort kakola sel kakola yoka nga trop lekinanga na linga nga pe mingi vous comprenez ezate bat balo babo kako tete alinga nga fort na za pe na problème na eti ye pas un problème na ngati ata uti poto aela nga pe babilamba babilo mususu ma musu photo sola ngo pe na nenga bien na nenga mabete po baebi o nga pe na sala pona bango atanda muna nga pe na pesa pe ata eloko na nga ya muke mais pona bongo te pona kakol vraiment félicitations na nenga président formé makasi nenga président formanga ti kakol lelo batime fandi Nicodème place za kuna ba mbote courage eloko zati zala calme problème mon côté bat loba po ba kenani non pote ki mangati pote zaka toza ba festival to robeta Nicodème batu ba te batu ba po bat bazolo loba ko président ki kana Nicodème na kaka bongo te président to sala déjà réunion toza ba festival na biso na États-Unis
tozana ba voyage na biso akala te tokende ba Tanzania tokende Angola tozokende Kenya tokende Dubai à part wana tozana ba voyage bele tokende ba Nouvelle ba kermesse bele zela de la forêt ba zela président Nakin j'étais de la forêt mota ma beste toujours de la semaine et puis si ba tu ba bilobela ba lobela président nga boye mabe ba lobela président bolokani na nzoto na Ali Monda olobi le mot très capital très important tant aux autres là parce que nayamba qui une émission nga oyo nga nazaka honnête la vérité oh j'ai cité trop ça raté nayamba qui ba frère na yo ba musicien nayamba qui Arkeli ou à sur la maison Merté Massananga pe côté monsieur Soji va yamba qui Olivier sur la maison Merté. Qu'est-ce qui ne va pas dans la maison mère? Combien de musiciens oyo na minute oyo basé sur la maison Merté au que confirmer biso au balai pe na repté. Biso maison mère le bande mon président abomayango nga soki musicien boazana ete na nenga mabete ne moni batu mususu tanto tanga ba kombo evimisa batu mususu ba mitu ponga na yebi na batu mususu te tukutana na biso kana la samba na ba yebi nga banda à l'époque ba écoute nga eta ke doyen des doyens tam qui parle les doyens Limonda la Médor via ba Michada ya ba Lemwela amasa na ngai batu bele bazana poto ba gari chamo ba juju mwanga wezo ba gimalela ba landi bilombi ba kuli ngange ba sena ba Claudine Kino donc moni maison mère za président donc ceux qui présent na biso yemo ka bomiango wana maison mère ça nini ekufi ba tutu oyo lo bana eza na rien eza peka mutune ba mo ba lo ba ke okoli okomi mukolo okeluka ndaku nayo okeluka soki nini nayo yango wana topesi bango ba chance na nenga mabete comprendre mais respect ezala na boss nanga aza masa na bango te aza parent aza ya na bango aza mukonzi munene pas musique aza présent quoi rouge faut pas blaquer na de la forêt. Donc de la forêt sur mekika na ba TV bato boloba ka ba okango na chaîne wana poto to la na ba chaîne so que au remercier na ndenge ambassadeur de la paix po yaza président ya ba ofele président ba tutu ba mama mususu ba kenda na ndako na ye omona mwana na kufi mobile na kufi mbongo ezate akendaka na de la paix kuna pa ore papa wera nga mobile na nga kufi mona wera zombonga cercle apesi wera eda bate bele alinga olobate aida ba joueur ba équipe apesa ba 3 bis na nenga mabete vous comprenez donc ba mama musu to linga teka kolobaka to zape reconnaissant atane loko moko lelonde ba lobinde maison mère mabe kuna malamu na nenga mabete bon liboso za malamu bango kutu ba yembaka nga na yembaka te moi je suis percussionniste nga na beta perki bango kutu ba yemba bana ba avantage ne ba lobaka na nenga mabete Ali Monda a parlant de koyemba ceux qui mutumo aye a proposé que non Ali Monda na lingi au sal album ou en orchestre est-ce que yo dans la maison mère mutuneti oyo neti nani ponga mutu ko produire ngezaka lo présent na ngawera le bande présent na lukela nga producteur ponga mamba frontame banini na kokate elonga féliciter yo parce que oza muntu oyo musicien oyo omoni ba arrivé à battre belle ba musicien ondenge ba yeba bandi sika ba sel ba test yo za no zotala ba kompe ba tout ba yebi bango ndenge bazolongwa tout ça et ça la kono ndenge nini entrer ko ya batu ko kende nyonso wana état que doyen peu ancien tant au monde ka bande ko no bazo ya ko luka vie na maison mère pe ba longwe ba sel ya bango monsieur Simba pété il faut ko le bango et ça la kono ngezala nga pasi po natala bandeko nanga nde tozala na ba voyage nde tomesana na bango partout tokendaka nde tozala na ba hotel nde tozala tokota ba avion na ba bis banzela totambulaka na ba autorité musika nde tosekaka ba animation tosalaka tango bazala lisusu te yango tushanga fort nga linga tozala kana bango na ba passe na bisengo alinga teka opo kena mutu bon États-Unis ya ona longo bo te po ba futinga mbongo te ya ona longo te po ba salinga bote mais obosani ke tanto kenda ba voyage à part nan makambo oyo ba futi te ba qui cherche ba relation nano le kimbongo vous comprenez ba relation na nga mabete vous mona poza koki ne ba bazoloba botoko kene voyage moni biso tozara soto beti conseil na biso mutu to apesa kimbongo na ah bon mabete
mututu apesaki mbongo na la maison mère vous avez mututu à salaire na ye ali monda en salaire na yo tout monde en salaire biso salaire na biso tous a peu vérité ceux qui musiciens à se retrouver té à sombi karaté à sombi pas monter ça faute na ye bon mbongo on vraiment o ba pesa fo somba ka lupango na karata bino moko mbongo ngo de la forêt ngo zo combien ya ba contrat ngo bokanisa contrat ngo kanisa ngo za combien ke ba millions so ndenge nini non prêtre et là on ga mbongo mo ga normal tous a peu belé tant ba pesa fa 500 B300 B200 avec Benin et ça n'a rien ça coquine en roboulette que faut pas besoin ka mbongo moko fo somba ka lupango fo sala ka kaboy bio ke ndazo nda kuno so ya ba $2000 $2500 pour presa zo mbongo na pesa non ndule zali so tozo beta ba ndule tozo kotsa ba mbongo zo kota ba zo pesa ba futa biso mondenge za bino bo beta ndule te suko via ba tausana ni bossa bato azo mbongo na ye ya kesi na ye be mbongo ya mapata ya ba sacramento ba zo ba pesa bambongo na bango wana bazoa te tofuta ba misawa pour ba beta te to pesa bango mbongo mais ba mo pe ba koya vous comprenez de photo beta geza mu nenge to zungula ba bilongo na biso pour album ezobima pour so album ezobimi ba voyage pe ezebele album ko tona bimite mais to voyage to ke ba Kenya to ke ba place ya boto zo pe ba mo ba souffle na nenga mabeti uzomona na muke wana ka poto beti 5 ans na kati Kisasa ya moni mo ba contretemps et sali ga moi batu et pesi batu ba bilobela mais eza bongote ya to zo le là-bas na poto en tout cas ba zana na bolingo na biso po ba na poto pe belé to za na bango awa bazo ya pe ba concert na biso bazo ka te ba beti mutoa bazo ka te o ba musicien ba ke na njili ba ke kana ba na poto kuna oh yo mona poto yo tanga na kena poto bobeta kinga o conseil na biso bobeta to sala ngoti po baza ba ndeko na biso to pe na droit na ti to za na loi na te to za pe na droit na te o biso to ko simba mona poto e ko simba te vous comprenez tant bazo ba conseil to zo yamba bango bien 1200 zana kati France ba mbota trop chef de guerre to za na ye 1200 to za na ye o vraiment ya za pangi avant qu'il ne poto. Tout justement avant dans salon émission, na monnaie qui appelle mes des chambres sur la zoo il savait que non comment on était tout ça donc mille des sons à la maison mère mais t'as dit à long monite na miso no mille des sons benginga bakosi makambo o do alimbo na fingi o do alimbo na lobby ke yo kimi na poto nga ngakutuna lekana ba TV10 mille des sons bazoko sayo okese ozayo ngempanya munu ngengwashi kusa okese na yo venko ya za na yo monaki papa kufaki président ya kitina matanga eza problème ti ba papa bemina ko batutu bazalaki baya na yo o kese na yo o kese bataba ndundu otika ndeko na oti na nenga mabete pangi plus pangi na nenga mabete wana ezaka conseil na pesi ndeko na yo otika ndeko na atakutu ndeko na ote na boite mais yo mo yebi nenge de la forêt ayambaki yo nenge pa lingaka yo eloko esati tozana yo toyebi ke putana na boss alobaki yango ke miela aumela mwa ndamu 2 semaines osali okende kotala bana na familial bamakambo na nyonso kala te toyebi ke mardi oya batutu ala samba baozela yo kini ezozela yo awa na kini bayebi ke miel aza na kati ya maison mère motu moko takosa o miel boni non bato balongwaki oyo baza te na banza boyebi bango oyo baza na rep te oyo bamwana te na ndenge mabeti wana pe baza ba famille na biso bandeki bandeko na biso ba collègue place ba kei to pesa bango ka bonne chance tade neka ozoloba wana ne ozoloba ka wana ye kutu avant kutu président kende États-Unis président kutu alobaki ah tade yo za ndeko na ngai président te biso nyonso ah bon on dirait présenter que non na voyage na ye moko vraiment mboka moko mais na kamwe habite sona olobani pa na tade pour tade azaleki na nga respecter nga pe en plus ça de discipline na mouvement mais on comprend était na fonction tade ba pesa kio on a habité vie na epe na habité za mutu nga pe na koti na mutema na ete ba koli déjà ba grand garçon moi nga na loba mabe mutu zati pour nga na koloke sete nga na nga cofondateur plus Pecha Wera aninga mabeti mais na cofondateur ouais cofondateur pour biso quoi maison mère yo za cofondateur à maison mère pour na ninga maison mère ninga bandaki te bato bazala babenga ba cofondateur Adolphe Dominguez te bon ngana binga tango président bandaki maison mère amona ke doya limbona nae
anenga mabete tant ma maison me bandaki tozalaki kana no mibali ngana prise prise ngate ki ngana to bandite yende mutasali bona ye mais tant petit naza pembeni ayebi ke pichu aza pembeni Alimbonda na opesho idée moko pourquoi pas yo pour komaka musicien mbala moko makambo esila okoma présenter est-ce que pourquoi pas komaka musicien obana oyimba pe à part munda osinga pe oyimbaka solo yimba nga za musicien ba onde baza ba chanteur bato bayemba babenga ngo ba chanteur biso nde toza ba musicien ba artiste do ba musicien donde tinga na instrumentiste na beta instrument oyimba percussionniste na yemba na beta ba guitare oyimba ouais na oyemba pe te Alimbonda pour la toute première fois et Salima Nanté en exclusivité na site amené l'équipe ba site sur Elinga Congo Salamo elo mo we le roi de la forêt pe ba tout ya maison mère ba tout ba linga kayo ba yoka Alimbonda zoyimba. Les oreilles, elle est passée par la tête. Les oreilles, elle est passée par la tête. Ça paye pas. Bafo musicien lelo sia kaka minene bele sia kaka malo bebele de la forêt vrai patron bien yende vrai Joe bien maman pata bien si dejima pata bien Sakameto bien taman Sakameto moto malamu Sakameto la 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 pense à moi ni nyangonga na salioe polelo na koma mabe moto soki asali mabe suka suka nzambe alimbisa ye lokola oboyinga na motema na yo nadia e lokola o refoulé de la forêt na motema e okito panda chala je t'aime mon cœur et motema mon amour pense à moi ni nyangonga na salioe bile bil nanga ni nyangonga na salioe polelo na koma mabe moto soki asali mabe suka suka nzambe alimbisaka ye lokola o refulenga na motema na yo nadia e lokola oboyinga na bolingo na yo bebe emona kumisa gladi kenga na kumisa ya emona kumisa ezose kenga na yembela ya je t'aime mon cœur et motema mon amour ma pata pense à moi. Oh Alimbonda en tout cas félicitations Alimbonda nzembo yembele onani okito panda chala Ils ont album mozo côté ko sala ils ont chanson ou man album ni chanson ils ont kito mo kasubwe na pe chanson oyo tant présent après ça album ndeto kinde poto tchaba chana biso et on to pe abaka et on to sa mambebele on a yemba chanson oyo ya Alimbonda et ça lui plaisir na pe M Bernadette Masengo Nicole Zaina envoie la force tranquille Sandra Zana une Canadienne de plus au Congo de moins au Canada pe Nathalie na musika na moni Nikisi do na Bruxelles na moni pe Pierrette Panzo moi sa kitoko pe na moni Mazamba Mopao hein, le roi de la forêt à Saint-Étienne kuna ya Paris na peso mbote sans oublier hein Ted Tendai Maboko Banque Ted Tendai na peso mbote pe na pesi mbote na restaurant hein restaurant kitoko pe hôtel Renaissance Jimo avec les boss Jean Maseka un plaçonna baliaka kitoko makambo bien ezali sans oublier Alpha Chikonda le petit restaurant et à côté na moni Junior Kalonji Oasis Maya kitoko faut comme la eza Oasis Alimbonda ozani avoir kitoko mais pourquoi c'est la loi de la forêt yembate te eza na tana aibi abaki azan album na yemba album na moko po ezaka album moko asangisi pe na ba artiste mususu mais album na mususu pe zo ya musique susu HD no ebit ezama ya presiko lobby pas comme par hasard nazaki na Nicolas le grand cameraman mutu ya Deborah MB pas comme les autres na Metro Bar tozaki na Bekington na Kutio na Bekington bo sora bien Bekington na beninga pemeni na misu no abisinga sam moni ba créer be na boaka Alimbonda pas pesanga ba créer donc yo à part ko yemba pas ko beta munda donc on s'espère pe na ko pesa ba to ba créer ouais na pesa ba créer bon
alingandeka kolobaka te talaka Didier nga bien avec Didier donc na sepelaka na effort ata bato ebele so bameki na yebisa bango bomona mwana biso tobimisa te mais kati bomona te totindelo bila yango toyebisa bato mosusu bakeba po bila aza bien formé mutu tokoli na ye oyo tofandi na ye tokembi na ye ti tokepoto na kemba fort mpo na bi na lela effort ayebi ye moko moni yango mona atanga kutana na nga respecta nga fo ayamba nga fo atika nga te donc ya bolingo na nga na eza pona mbongo te. Et puis na misu na pa proposer que no Ali Mbonda oki couper ko senga pe loi de la forêt après soyo album to chanson a bois qui lui a embelio tout ça mais l'autre on pourquoi ça loi de la forêt te aux appels obligés au longwaté la maison mère. Ouais donc nenga lobaki yo mo ozala ite mo. Le so obi o longwa maison mère na moni place okente au sala orchestre orchestre nga suko ba mama nga na o kabeke na za mwana palin eza lola na boyi papa nanga na komika mitele ngano eza bien te bakimaka ndako te ata oke na yo so ozwi ndako na yo suka lobi bakobenga na pe kuna pa propriétaire ozungi chez les parents par exemple ceux qui donc naza capable de resenga présent nga nyonso tout a osalela nga nyonso tout yo koloba o car o nini ba salela na bango nga combien de car to tamboué na to salema nyonso et ça là nango loko te za moyen de transport. Vous comprenez, tala le loki ni penenge komi bakare komi belepe, vous mona pe mo embouteillage, vous pe moto komi na ndule. So hotel na ndule siko hotel, retard pezo kanga pour présent kutaza na moto. Mona tiki car na ye, abimi na ye, akene na moto ene ndule. Yo siko fandi na yo, olingika kaka. Oya boulot retard yo kuta produit ya présent na podium déjà moi on mata ezate. Tant ba peso suspension be balongoli o président Mutumabe. Oh mutumabe zomon ya moni ba makambo ne surtout photo yeba ko bongisa ngo to ba ko tambola respect eza bombuti to mi pesa na respect to yeba ke o mukolo o leki na nga mabete tango zo le kana TV yeba ko loba tango yo loba muninga mabete tango ba lobelo so mabe comme o boye ba polémique faut pas ba tout ba na ba relation to boyeti biso to za ba na ambassadeur de la paix ba edika biso te poto finga bato non o ne surtout présence là pour na bino ope bino bosali pona ene bomoni inshallah bino boza a collègue to boyete to kutana na banzela pa fa to pesa mbote to soigner na biso te mais so comme ya makofinga ya kosala bo souci nanga o salinga tango kaka presa nga bimsa album na ye ba etsobe bambeli poni ba poni bon album est le 25 juin kasi oui rason na juin le 22 yango na olobati ozomona te ke mutu abato azolinga mais tuna bosa nde na ba chanteur ba yimbaki neti arc il a yimbaki et Valentin a yimbaki Olivier a yimbaki sko e ko makaka bongo pe osa ndeni ozandeni te wana question na photo na boss photo na boss tanga ya ponga moyena kota vraiment na makambo na mususu ezati po bossi aza prêtre omona po prêtre mutayemba ba yembi po prêtre mutayembi vraiment fort ah bon oh poza yembi fort leader te leader faut yemba fort faut mona bilo poza yembi bangi singa kutu fort na studio on sala nga sentiment na kata parler de la forêt studio na yemo na kata parler studio world music yoka studio international studio propre plutôt za kuno kimat on est studio bata pa mbata musicien international de la forêt faut à na studio bongo faut yo 7 jours de la semaine niveau presa yembi de la forêt na éviter na lo baté ki opona flatter non ce qu'on a album yo sur loi de la forêt bêta na oya 7 jours de la semaine oyo makalaming le 25 juin awa et moi le 22 différence nyomoni amélioration nini oyo bo apporter ton effort pour ça pour l'album oya 7 jours de la semaine oyo il fallait depuis décembre ya année passée donc qu'est-ce qu'ils allaient. En tout cas, album Oyo, eza makasi. Album eza makasi. Dodo tapis rouge. Christelle Kembo, banza ba album fort. Na kati ya Paris wana. Ba album ba Gino, ba album Oyo. Ba Micha Lutumba ba album Oyo. Ba Micha Daya, Alemwe la fille d'Akamba na ebi bana Belgique Rojani wa Mirando Chibasu Jeti Lomba na ebi bobi na album fort ya kosakana te bana Litonge Patrick de Panama Achango Bilele
nayebi ke babi na album ba boss ba zelango ba vina biso ba Cardozo Mwamba wan Kenya grand boss wana vena nga banda BCBG alinganga makasi banda tanto zalaka biso nyoso on est ensemble BCBG quoi bon chic bon genre Cardozo Mwamba Kabila mbona Kisangani atika nga eti vrai mutu Mathieu James Tete Ndai wana collègue mais PDG boss problème ezate to kutana raté po ezaka makambo mais ayebi gali mbunda quartier moko mambe belé le patron ko saranate un jour aotika nga pété bambote place azakuna Tete Ndai na linga ke mingi ninga mabeti wana ezaka ba relation. Merci Ali Mbonda. En tout cas, Nali Ostala quand même plaisir na mona loi de la forêt Oyo Otiko Roleye. En tout cas, on la félicité Jibem Piana papa chéri na anniversaire qui toko Oyo il est kaki. En tout cas, félicitations parce que on a la ki wana na somba ki bien nanga $100 na yaki na koti pe na regretté ka ça on a dit muke mais bato belé ba ki ba somba ba billet mais place de la qui parce que ils ont limite à 300 personnes. Félicitations à Jibem Piana, papa chéri Motopamba. Félicitations à invité, surprise naïe. Oye moi répéter tout kalouji. Oh c'est avec ma plaisir na vie naïe Jibem Piana. Donc on a kunaïe ya wenge BCBG. En tout cas félicitations. En tout cas papa chéri il y a du bon. Ali Monda sala na no batu tout Holanda. Lokwa côté bango bango vocal ka ya loi de wafo o inga makasi batu bayoka. Tobanda kina na pasi utabo mwana na l'élan fort de la forêt. En tout cas félicitations na Glady na Glady, félicitations Glady. En tout cas tant de la forêt autant que ça va na boye biso pe tozota la tiba na biso pe ba tant na ba shaumba un jour pe ba koma na niveau wana pour président un jour a tikangati. So na bi président na ba kinde poto de la forage là-bas na visa ma pata même bango to za nda kuna biso États-Unis ba ke fanda kuna ya problème on to te ma poto comme na suka mbote quand même na bato balinga kayo pe mot de la fin na bato to a maison mère o bazo yo kayo pe s'adresser non na ba fan to ya wera so na bazo landa yo pe ba fan na o balinga ka wa mbote mingi na PDG John Mabayo na papa Rikamboma na bato to ba fan club ya président nga ba membre na biso ba sunga biso ba soutenir biso Noël oyo aza Lucas no Lucasi o azo na répétition zo panza bambongo mikolo tala kutu mikolo na répétition mota danzi ba fan na biso bazoya bazo kaba bambongo bazo pesa biso absence ya président na biso pour président do tinda lobi bokende boketa la bana bazo tika biso te na kati sa poto wana na pesi kulenga ngembote minga lobezati Garisha Moba Brice Moba numéro contact nanga naza na 089 66 78 47. En tout cas, merci beaucoup Ali Mbonda, merci beaucoup na plaisir na yo. Ezali première fois en tout cas to yambao na émission Oyo Elinga Congo site l'équipe Asignoso ya Congo. Merci beaucoup na Tracy Mbelenga, Tracy Mbelenga pro. Motema ya Glody Diasuka sans oublier. En tout cas Ali Mbonda pesi numéro na ye pona bato bolinga kaye donc bolingo soutenir artiste et musicien bobenga ye pour encourager ye bobenga te pona ko finga tout ça bon encourager az musicien na bino abanda depuis wengeza la ti za lelo plus 00243 89 57 405 48 donc 00243 89 57 40 548 Ali Mbonda téléphone on ma casse téléphone vrai téléphone au téléphone à cala donc na mona on cala vraiment na Nokia vraiment doyen pe na téléphone en tout cas merci Ali Mbonda pour na respect na yo on a PDG Elinga Congo en tout cas PDG m'a plaisir na PDG m'a félicitations Tracy Mbelenga pro Tracy Mbelenga pro motema pembe toujours social on a bakisi place za kuna poto ba Diego musique ba mère Loris ba Claudine Kinwa ba tebele ba za kuna poto ba Paul Dikando boze belé ba mbala de Saint-Ouen na la plaine wana tozana ba tebele ko sana te ba sami de la plaine balandi bilombi ba gimalela ba vena lokola ba ve télécom tozana ba tebele na kati mikili kala te toya ba mikili wana
tokoya mikili po mikili ezaka mikili tokoya kotala ba famille tala toumela tosali 5 ans tokoya soka présent yé toza ba tourner d'Afrique après tokoya Europe no problème bana poto à la prochaine to monana problème ezate nga za doyen limbonda lelo te lobiti boyo ka ba percussion na beti na 7 jours de la semaine 7 jours de la semaine bolanda yango boko bina na niveau moko na yebiti ba orchestre ni surtout bo beti toyoki nde bolobaki mais yemo de la forêt lobibi ayoki le côté yawera ayoki musique na bino ayoki le côté kakoli ayoki badrum na yo osale le côté alimbonda ayoki bambunda na yo obete le côté mama to fouye godino to mone le côté yawera afouye godino la bose la 7 jours de la semaine boko bina fort boko lela boko bina ba petit na so ambulance ba go. Merci beaucoup Alimbonda. Merci beaucoup Alimbonda. Merci, thank you very much. Merci beaucoup. Journaliste à Boga, il y a bien, il y a propre à Solara bien. En tout cas, chez nous, qui est liboso avec caméraman à Bisso. Toujours, non, moi, gâté à Manaké. Merci beaucoup Alimbonda. Albi Werason dans lobby donc ayo qui n'est musique et beti beti nango donc sali le roté donc kakola qui ba tout mais beti et sali le roté. Merci Nabino tout. Oh vous allez site numéro 1 il y a pas site internet avec Sam Kazadi votre humble serviteur chroniqueur Nabino le nécessaire. Je suis le nécessaire Sam Kazadi. Naza nécessaire pour Nabino parce que ngana kenda confier information à la source. Alimbonda zali chef ou meli na wenge depuis kala ba benga ancien yango to yaki to sur la pina yeto ba idée na ye ezanini apesi ba conseil na ye na ba massa na ye na ba collègue na ye ou à travailler na bango alors ngai na koluka na message beaucoup na WhatsApp numéro na pesiona pona binobo komela ngai pona ko pesa ba critique ba kamnyoso so ba émission pe ye na tindela no ba lien pona kotala donc bo mitungisa rato ko ta soki wapi cliquez kaka maman et mon allié place émission ezali. En tout cas merci Nabino tout parce que vous avez qui connecté na tranche oyo et l'équipe à tranche nyonso. Merci na Londres na Mati Maïla, Louisette Maïla, Bananga Ngai, Rigen Zapatero, pe Nathalie na Paris, na moni Eric Poilala et na Bruxelles Luana na moni ma maman Esther Olamba. Maman Esther Olamba, maman ya BM, na Pessi Mbote. Pessi Mbote na Myriam Mosala, sans oublier na Italie, Nicole Moutambaye. Merci et à la prochaine. La mignonne. La mignonne. Tracy Mbelenga Pro.